Congolais, Tikalikaya. À la une, au moment où nous parlons, Ngana Toza Libanda, Gabriel Mokanamaka, IDPS vivant, justice et connu au Sala Moussalana. Naloba, Makambo et commis Kitoko, Leki Kitoko, Yamona Lobby, Kwanga Totika la Bateke, les politiques Ezayaï, avant la bande d'information, sensibilisation et Makasi, le 24 janvier, nous sommes au stade de Wana Mokonzamboka Kokisina Nena pour IDPS vivant, parti au pouvoir vivant, Gabriel Mokia a continué en prison. A continué en prison pour la Nini. Ata Sokyo Posiraki na présidence. Ata Ozalaki na Mbongo. Congolais Koleka Muningasa. IDPS vivant. Gabriel Mokia a tout dit moi si na Mutuka. L'air a tout dit moi si. Yemoko Bimi. Alobi moi ça na bando fingaye. Ande konanga to salamayele. Est-ce que yo soya na Mutuka mangu mutako finga yo malamoko lekini bosoko tutaye? Parti au pouvoir vivant. Bando kanisa pouvoir. Et ça le col Joseph Kabila. So kande vrai Congolais. Moi na mboka mutabota mina capitale. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moyen na droit na Congo. Gabriel Mokia na minito na maka. Baboye ko libérer pour kokima muto sali meurtre. Parti au pouvoir vivant. Avocat Teleli Kamolokola Dolimaka. IDPS vivant. Likambo Dolimakambo nazo pesa information na mesili. Question etikali bisatu. Lupango batekeli na nani apesaki autorisation po bateka lupa mongo ezawa bakoma excele lisusu mikolo musu IDPS vivant kobetela justice na biso maboko Wino Chibala Kalate Ozare Alphonse Ngoikasanji Kalate Ozare mpona nini bango bakomisaki miba lokola société naba il faut bazonisela biso mbongo yango nalobi Congo eza bakongolais kotikala kaya bako IDPS vivant nazolinga naloba sikoyo likambo ezobetisa bakongolais bele mutu retraite ya FCC IDPS vivant même tombola loboko ganga ba lobope lisusu toza bato ya makasi voilà mpona nini lolobi toza bato ya makasi na minute oyo tozoloba Shoprite eza place ezalaka te Shoprite eke na bandal sikoyo la question la suivante esika ezalaki nini ezozonga ce pays na Congo sikoyo bato ya FCC bayebi très bien na liste Joseph Kabila mutu ya libo Emmanuel Ramazani yami Alepe ya misa bato nyonso nsima na bango IDPS vivant balobi le 19 décembre ekomi pembe sikoyo na FCC nani akoti IDPS vivant yango nalobi loba toza bato ya makasi tosi tolongi bitumba après janvier okomona lisusu bilongiana yo ozobanga lisusu FCC akoti menga na bando kanisa Shadari alati mono akolata ceinture noire akende olata ceinture blanche or ceinture blanche na karate eza ceinture ya libo bametre balataka noire IDPS vivant balinga te bakoyekana na bango kona soki baza makasi mwana mobali abima asala eloko lokola o Jean-Marc Kabunda asali mwana mobali atondisi alakisi ke naza na population ebele IDPS vivant parti au pouvoir vivant FCC babangisa yo te bameki kosala buzoba na bendi epa ba ADF na minito Félix asiliki Congolais ya solo azwi quartier général
ya FARDC na benye alingi na mona sikoyo nani akobundisa lisusu peuple congolais fait congolais mbule beti bato bakufi mokonzi ya mboka komiti esika bakastrophe esalemi atali bafamille aordonne alobi mbala moko bobanda mosala oyo nalomba epuis alobi lobi ke lobi bobanda mosala apesi génie militaire na OVD UDPS viva alobi nalingi bosala mosala kitoko communication ezala entre population UDPS viva scolaire Kabila kozonga Kabila bosalaki nini eske soki retour ya Kabila André Kimuta osepela nango Kimuta kolinga mandobetama lisusu UDPS viva eske Frank Kichongo akolinga Kabila azonga po azonga prison bafanatiki ya Mazembe bakolinga Kabila azonga Como esika tu milibanda UDPS viva parti au pouvoir viva Joseph Kabila aza na ye eloko te tozalaki biso nyonso na course na bashadari bato basali campagne ya Amérique mbongo ebele eske balonga peuple congolais siko shadari lero akoya lisusu na campagne akoya po ayebisa bato nini po oyo bavota ye te aya lisusu peuple nini akovote Ramazani ler shader akozonga azalaki ministre ya intérieur ler kamwe na sako ebandaki bakotuna yo ler ozalaki na intérieur osalaki nini po au moment où nous parlons Gilbert Kankonde alobi likambo etali est asali réunion na lombango sikoyo ler kamwe na sako ebandaki oyebisaki peuple ni UDPS viva réunion oyo bake ya kisantu bazobongisa banani bakotikala na pe po bamekaki kokotisa Katumbi Moïse Katumbi aboyaka te asali nini peuple batunaki ye masolo nyosala na Joseph Kabila tina nango eza ni kozonga ya yo na Joseph Kabila objectif nango eza ya ni Katumbi aseretiraka te asali nini UDPS viva Katumbi s'est retiré au moment où nous parlons concentrer makambo ya équipe azolinga tonga bastade na ye ya Mazembe est-ce que o makambo nyonso ezosalema na mboka Katumbi areagir lamuka ekufaka te na minute esali nini bemba ye wana babakiselie une année ya prison na CPI UDPS viva osiko mokolo nini mbemba bakosala remise reprise na Adolphe Muzitu banda nanu chaîne na ye RTVS 1 jusque maintenant bazolinga kofuta bato ebongo bapese Congo mobimba osala nango ni Muzitu ancien premier ministre ya Congo bandako ebe ayebaki ke biso tozalaki na nzala ndeko na ngai tosoutenir Félix aza congolais ya solo par preuve tala premier contrat oyo basigné na mindele UDPS viva wana baza bachinois te po base na bango eza na États-Unis babimisi 20 milliards de dollars américains. Ce sont les mêmes bases eza na États-Unis UDPS viva baye juste mpo na agriculture yo moto olingi kolia na minito nazo biso bongisa libumu na 2 milliards par an oyebi combien de Congolais bakokota mosala oyo ozomona bilanga lokolo ya kala eza bilanga moko bazoyela biso na bamachine UDPS viva na kati wana on va prendre les chauffeurs bakozwa bato bamécanicien baélectricien bato bazosala menuiserie UDPS viva bakozwa baagronome bato osala marketing na bato bakobandoteka oyebi na bakategori wana na baprovince oso bakozwa bato ko UDPS viva soutenons Félix soutenons la vision et chef de l'État mpona nini tala olie bato bakende osamba libanda Félix na France
tête à tête na Macron ebisie bato na lingi basamba na Congo. Congolais nyonso mona ke bato basalaki mabe ebongi bakende prix. UDPS viva. Lelo moki azolala na makala. Gabriel Olinga te. Justice azosala musala na pour chuter. Amoni passe déjà ça prépare matin. UDPS viva. Parti au pouvoir viva. Makambo esalemi na Beni ebangisa yo te. Ce sont les histoires on va instrumentaliser Batou. Objectif eza nini? To banda kotumba biloko à l'état. Oye to kende liboso baba ndozongela kamba kamoyaka. Eza politique. Na biloko no moni Félix azui quartier général na Beni. Comme ça yo lisusu yaka otumba gouvernorat. Yakotumba biloko mususu bamonela yo UDPS viva. Ebongo eske kotumba mairie nde solution kosilisa bitumba jamais. UDPS viva. Pesa mutu nanga soyeke nakufa me kimia ekota na est. UDPS viva. Mais peuple béninois, le peuple ya Beni, pardon bandeko nanga, va comprendre que même casque bleu na Monisco bazali complexé. Bango nde bazokokotela bacivil po baboma bango. Po bayeko comprendre que ba ADF bakomi olata teni ya FRDC. Alors teni ya FRDC utawapi? UDPS FIFA. Eza batu ya Monisco nde batu bazozwa makambo wana bapesi bango bamunition, bapesi bango mpe na baarme. Bango mpe bazopesa mpe badirective banzela oyo bango bakokotela. UDPS viva. Matisa viva papa. Toza parti au pouvoir. Kopesa viva ya malili te. Ozwa information alors ozongisaka viva epesa biso mpe makasi ozwa biloko ya sika. UDPS viva. Oui. Bake plus loin batumbi mpe bien matériel ya Monesco. Bakar ordinateur va même lopango wana batumbi yango. Monisco azali infiltré na ba ADF. Monisco abeti 20 ans na kati ya mboko oyo mais kimia ekotata. Mais toyebisaka bino soutenons le chef de l'État komona Kabaje. Mobutu asalaka yo yokaka te kuna na esta bato bakufaka kaka. Kabila mutungu baye lisusu na kati ya Congo de plus en plus bitume mati. Toke plus loin na Kabila Machombe aye bitume mati de plus en plus. Mais Fouachi tant que mon mboka est-ce bangwana lelo ba ebisinga minengo e conquis de pese viva. Alors c'est grâce au Fouachi qu'il faut comprendre que grâce au Fouachi nemboka eko changer. Batu oyo sotu yo landaka wana te. Papa na web information Jean-Pierre Mbemba lelo lisusu bakatelier une année de prison na CPI. UDPS viva. Utio banda soutenir ye wana. Utu oyo banda soutenir ye wana. Likele mbeza ya 3 mois ya kikele pe moninga akangami nango. Mais mutio linga kito pote ye wana. Bandeko na ye propre ya libumu ya mama na ye asali bango kanta biloko bandaku biloko papa tilela bango même balinga sakampare nango. Mais mutio lo bakito pote ye wana. Toke marti to bonde loboyo lobi tokende yamba Jean-Pierre Mbemba lelo azawa UDPS viva. Mais mutio lo bakito voter wana. Soutenons le chef de l'État Fouachi Beton. Wana yena vision ya ko changer mboka. Nalandi opposant camerounais bobiso toza na kati actualité. Tolanda information à la ligne. Maurice alobi boye. Tosalaka opposition soki il y a mes gestions na kati ya mboka. Soki mes gestions eza na kati ya mboka, c'est-à-dire soki gouvernance eza mabe yango na tosalaka opposition. Nasengi na peuple congolais bafongola misu po baza bazoba. Nzambe apesi bango Josué
oyo akotisi bango na terre promise mais bazo comprendre te opposition nini oyo bango bakotia UDPS viva yaya telema wana nalobaki telema wana telema wana kanga nzela moto akoleka zaki UDPS viva yango wana omoni voiture au pouvoir calcul ya bango ne changer olandi te FCC na Kisantu bakesala nini na Kisantu UDPS viva mova shadari bango nyonso to basangani na Chibala baza kuna na Kisantu fo tuna bazosala nini bango bakolinga te chef de l'État resi po wana faci beton aye na vision ya komema mboka oyo plus loin kochange yango papa awa kaka na ngaba ba inondation esalami bato bakufi mais voilà l'amour oyo faci aza nango alongwe inde cheye tikuna po ata l'État oyo batuna ye bazovivre mais c'est ça un chef de l'État UDPS viva eloko bandozanga Kabila yango wana lelo Shadar azoyebisa biso Kabila akozonga na scène politique abosanaki 18 ans abosanaki nini ezali distraction bango bakolinga te chef de l'État a réussir alors yo oza wana il faut tombola misala ya chef de l'État omoni eloko mabe kabala mabe pesaka information pour soutenir chef de l'État dans tous les moyens pour bakabala cesse salama bangona na Kisantu na tuni bino est-ce que boyebi yango Kisantu bato sala dans la politique fatia beti ba politicien bakomo kende prier na Kisantu eza ko prier te bango bakotinde ba makopa ya mande bamoni ali makambo ezokende fatia zo changer mboko oyo yango na bazosala bakanyo yaya nakoyebisa yo oza na mwana na yo wana aza na papa na ngai okoprivilege na zongisaka slogan UDPS viva apesa yo actualité à la une oza na mwana na yo nga naza na papa na nga okoprivilege mwana na yo to oya oprivilege nga sikoyo Shadar azoyebisa biso ke Faci bavota ye te basolola na Kabila mais papa yo za de faire Kabila soki que grâce ekoya il faut basalela yo Shadar pour comprendre que loko eza wana Faci aza beton diplomatie abetaki des gens avant baélection nde ekangi bango UDPS viva yo landaki te Vladimir Poutine aza apprécié Faci Vladimir Poutine alobi mwana wana na sakani na ye to Kabila wana ye kokosanga na yo na kosolola na yo moto asali pour la toute première fois Russie Africa na Sochi mais invité d'honneur azalaki na kotuna bino invité d'honneur UDPS viva et bon na France bomoni te na oyela bino photo Faci na Macron ba escalader place Fayulu bakota bamakopa bakenda oloba biloba loba po bamona ke bango bazalaki eli mais Fayulu azalaki na élité deuxième personnalité à Seni ayebisi biso à la portée de tout le monde même dans ma chaîne alobi monsieur Fayulu azalaki même pas atanga carte d'électeur UDPS viva na rotuna oyebisanga biro nini Fayulu akenda azwa carte bato wana baye na distraction na kati ya scène politique omoni bachadere bakomona ata badojo bagan mais oyo eza politique so olingo osala bitumbaki nde na sport UDPS viva Shadar a comprendre ke azo na jeu tobete nanu jamarka maboko makasi bayaya kosala bajete jamar soki alobi bakonage ntongo azwaki source touti na jamar na aéroport auti kingali totuli ye papa ayebisa biso ata liloba moko tokende olala nango alobi na koloba te bino moko bosi bolobi te papa aloba metala geste jamar alakisi biso UDPS viva olandi te Kabila déjà aza na invitation nango bazokanga ye alors yango wana omoni baréunion ezokota parci par-là po baye kocomprendre Kabila na mboka oyo ezali kosala mabe makasi po
Kabila mabe asala biso na mboko oyo bapapa bazali bayebi jamais Kabila bako limbisa ye yango wana omoni Kabila pesaki mwasi na ye mbongo Olive naloba te Kabila pesi mwasi na ye mbongo kende otambolela nga merci yaya mais bayebisi ye tokolongola basanction ya mboka na ebongo ya badésespère ya ONU po bango bacomprendre ke Kabila place bakangeli ye eza wana nande 1 po montre oyo espère ya ONU alati tokuti yango epakale na chambre IDPS viva. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. Sakombi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie. Suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs. Le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.